Ezalaka ndenge nini, ndeko? Ndeko. Non, gaz ekoti na miso. Makambo ngo eleki nini, ndeko? Moye koloba ete. Moye te. Nandimisi akoya esu te, akoya esu te. Loba wa, loba, loba, loba. Yaya totu. Papa Sango, Sango ya noir. Awa toza na mposa Kabila alonga, atika mboko, tolembi ye. Cardinal, toyebisi nani Gentini, awa eza Yumbi te, awa ezali esika ba institution tu ya leta evandi. Tokolande na ndako na ye, azela oyo eza lelo, lobi na ye tokolande na ndako na ye. Message kaka, ba député nyonso bakita, bamata comme bako continuer buzoba na bango. Yebisa bango tokokuta bango na bandako na bango. Oyo deuxième reprise, troisième ekozala plus grave na Papa Cardinal, biso tolobi boye, ba confession religieuse elembisi biso, tobomani makambo kuta kosambela, tolembi na biso. Na babebe adesa babunda bitumba oyo, na ba Américain, na ba Français, na babebe adesa babunda bitumba oyo, biso na bango. Oyo na TV Eza TV. Donald Trump ali président ya monde, atala likambo oyo. Soki ya frappe, atala nsima Fatshi, atala likambo mpo na Kabila, atala likambo mpo na Kabila. Bato FCC bakoma banga lokwa Kamerhe akei na bayebi ke déjà Kabila mpe azokende. Ezala bangobila, bakimbuta, bango nyonso tout, batoma lwaka, bango nyonso. Papa, nous voulons FCC nous a fondé au sein de la Parlement. Nous demandons la dissolution de l'Assemblée nationale, que le président Fatshi écoute la base. S'il est là, c'est parce que nous lui avons donné le mandat ici. Nous allons finir avec Kabila aujourd'hui. Trop, c'est trop. Nous nous sommes pris en charge comme le chef nous a dit de nous prendre en charge. C'est le peuple qui gagne toujours. Kokota makambo te, sina kosilisa yango. Kasongo, kokota makambo te. Papa, oyo eza eloko ya bato te, totungi eloko ya balabala, eza salite na nzela, eza salite na nzela. Mayembe yo mpe bo bosolo na politike oyo bosolo. Eloko ya mutu te, totumbi eloko ya mutu te, eza biloko ya balabala. Bitumba oyo na bana de eza bakobunda yango, biso na bango tobunda ntina suka. OUDPS, omona ngo OUDPS ebangaka rien. Merci kaka na président Fatshi. Soki Fatshi azalaki na pouvoir te, mais un oyo 15 morts, un oyo 15 morts. Merci na président Fatshi. Soki Fatshi azalaki na pouvoir te, un oyo 15 morts. Mais tokokufa te, tolenda kaka bakomata solosolo jusqu'au pouvoir, tobunda na bango. Osilisa bauti na suka yango. Konsala koleka te, olomi ndako koleka te, tosila bango lelo. Babale ebetama, président, ozomona to déclarer droit na biso, babale ebetama. Mama moko akoki lisasi ekoti ye awa, omona babeti omwenga, babeti na kasa omwenga gazi yango. Kasi yango babeti. Okotika te. Totika nde nini? Toza na mboka na biso, toza na état droit na biso, toza na ntango état de droit, état de droit. Moto ya mandefu toboyi. Ndenge ozomona nga naza victime, bapolisier bayibi nga telefone na robo ya Palais du Peuple. Bapolisier bayibi biso telefone, miyibi. Gentini ici, ce n'est pas Yumbi. Ici c'est capital, c'est pas Yumbi. Nayebisaki Kakonde ke toko marche. Koma 100 personnes balinga bakanga mboka mobimba en otage. Kabila na bandeko na ye na bato ye bakanga mboka en otage. Tozosilana na bango lelo. Kabila na bato na ye na baimbécile wana lelo tokobanga te. Tokobanga mutu moko te. On va signer, on va signer aujourd'hui. Libala na biso FCC Cash, tobomi yango lelo, ekufi. Biso toboyi yango, toboyi libala wana. Kende tie pa Tshisekedi. Libala wana. Nsima biso tokende nanu base, tomema na base kuna, ofilme nsima toza na kanda boye. Tolobi toza na bango ntina lifobo yango oyo. Gaz eloko te, ndenge baza na bakomo kima. Bagaz esili, toza bango ntina 19. Totimema mpo na mosala alonda lelo. Tala libanga eboma Goliata ngo na loboko. Oyo policier ya Congo, tala polisi ya Congo. Libanga eboma Goliata ngo na memeli bango, bameka koya, tosila na bango te. Makambo oyo baluki ekosika awa te. Moyen okokende pire eza te. Yaye nyonso esili, siko moyen ozongisa ngo na pire eza te. Beta wana eza maboko. Sécuriser biso tosala na nzela, tozala yango pacifique. Voilà makambo Kakonda akosala awa. Ozomona makambo asali, alors tosepeli na yango te vraiment. Tala mbo makambo ezali awa. Donc yango wana tolobi ke tolingi makambo wana esila. Toboyi personnalité ya kosala malonda te, mais toboyi processus ya désignation na ye nde yango wana tolingi yango te. Tolingi tobongisa mpo na cadre wana. Merci beaucoup. Fongola, fongola. Yaka. Na se komata place ebebisa mutuka. Nalingi nde bazwa biso baimage, pas de problème. Moko beta. Biso tokobanga. Biso ekomi na suka, toyaki kotala bino, toparticipe, tokomi kokenda suka. Soki mwa liloba koloba ezali, biso maloba suka ezali. Toyaki kosala mosala na biso, tokomi na suka. Bana poto, baimage oyo nyonso ekozala na televizio. Bino moko bomoni affrontement oyo eleki awa, ezali deux fois te. Biso moko toza wa miso oyo ekomi kosala mpasi, moyen ya komona eza te. Awa population bazalaki très mobilisé, bozomona awa bino moko na polise bango wana nsima. Tozali awa, bato bazwi badega, bato bazoki, mais tozali awa au nom de la vérité. Tosali mosala na biso, baimage etikali, tolakisa yango na monde entier, tolakisa yango na batelevizio, bomona makambo ndenge so tosali mosala. Mpe bobetelaka ta maboko.